na kofinga Gloria te bino mona kitango mwana nae akufaki que son âme repose en paix. J'ai compati à la douleur. Donc na soutena kinde ko mwasi omoni nga photo oyo ya Gloria yaya mwana mwasi azaka bongo te nga pena na sepeli te po nga fona oyebiso conseil mwana mwasi anzulukaka bongo te yaya onzuluki obeteli obebi toza biso nyonso bato ntongo omoni ke nzoto eza mwa bien te nga Igor namona eke na kanosa makambo nanga nalimwaki nanga oza ya kobetela oza ya konzuluka tala mibongisa mwana mwasi il faut so yebi ke ozalaka na rando na bato ebele ozalaka na rando na ete soki na combien de personnes en plus oza mwana mwasi avant obima na internet il faut omibongisa nando Gloria olangi nga na yebi te soki ya yo eza ya konyata soki ba onyata yango lokola malado ya mbasu soki ya yo ozali omela yango ya komela soki ya yo eza kotoki ne soki tango kotaka na bataxi ofandela yango ya kofandela soki pe eza mbongo bakabela yo nde esala o bongo nga pena Gloria olanga na kwa encourage te yaya omoni nga na bande Gloria olanga na ko fingo te Gloria nga na ko fingo tala pia makana noka moto nzoto moto Gloria nga na ko finga oti mena na lobelo vérité ngai nazana bandeko ya basi basana bamboka kuna na bamboka mais osomona yaya mwasi moi movat azonye kuta moi azonye azonye kuta moi movati moi ka osomona yaya azali na mboka mais moi smartphone moi Android moi nzoto moi ça va moi ça va mais donc là on a évité maman ozalaki na Kinshasa obongi te Kinshasa on peut yo kan atabie ya Turquie za pototi bino bato boso bono akobonga te mutu abandaka exemple na pesi bino ya bandeko na nga basa na bamboka Gloria o eza conseil ngai ozandeko na nga mwasi na kofinga ote olangi soko yenga mona yo zone repo nga moko Gloria ngai na sakamte nga ozandeko na nga me fana lobelo vérité je sais que la vérité blesse mais fana lobelo ngo po songa na nzela mwana mwasi Gloria azaka bongo te oza mwana mokete salité ya modelo nga na yebite bisika ni na yebite do salité ya modelo vraiment nga na yebite soin te yo zala bondoki po osala makambo na nko po bato ba ofinga me nga na ozwanga te lisu mwana ezwanga te Gloria mama na ndenga mabete Kinshasa yango na obie ba mafuta na Kinshasa balozala nango te Kinshasa mafuta ezalaka te maya kosokola ezalaka te sava kosokola ezalaka te soki ezalaka te soki nina na bie Kinshasa yango eloko ezalaka te Gloria bafille ebele bala bamboka nga na pio exemple bacousine nga bala bango na bamboka kuna basuka mboka kuna mais ozomona yaya mwa nzoto semese mwa nzoto sava mais yo Gloria nga na yebi na ngai te soki pe utaki fama mama na bino soki pe utaki papa na bino mwana mwasi non et ça dans le sens te na Kinshasa obongi te Maroc yango pe soki Turquie ezaka pe poto malili moi malili kuna ozi moi malili ya Turquie wana obongi te et bongo oya kobongela nde na Paris awa te yo ifo banda kobongela kuna na Turquie kuna awa nde eza compliment bongo ono bozela akoma donc ozela na bien nga naza na problème na wana te ngai naza na problème a koto yo ti nga naza na problème avec internet ti la vérité blesse mais il faut na la vérité gloko lango po yo oyoka makambo na loba moninga naza ni pukinga ni te bino bato bozo seka wana bo seka na bino mais bo kansote gloko na nazo loba boiseke côté moko boiseke na ko nga na saka da mutu te mais na ote aye po asande ko na mwasi bona mwasi faut la soin so vous avez tout le monde en mobile wana on s'en fout mobile ata sa salité aux moi ça aussi baé mais yo gloko langi vraiment aussi moi kanga dadi moi couper moko ya moke on dirait ya bana 8 ans aussi moi sengwe moko soki pe mayo dobe soki pe moi bise moko sengwe moko ya demi Dakar
Il y a des mis d'accord, ceux qui il y a pas 3 ans aussi, on a mis dans Joto. Na yebite mon amour, maman n'a pas eu au soko. Déjà, non bien, coupé wana, ya jini wana. Et ça, bano ya 12 ans, bano ya 8 ans wana. Et ça, taille na yote maman. Gloire à boyete ya. Boyete, mon amour, si t'as oublié que déjà aux hommes ta public, aux hommes t'as aux y a l'internet, il faut mis ça là. Aux hommes Gloria, moi ça bon na propriété. Moi ça attends ça ma bende. Déjà moi si ya elongi ma besa raté. Na lobi te osa ma bé, mais na lobi ko za propriété. Gloria osa propriété, osa salité, moi je te dis la vérité. Moi si mi bongisa. Gloria mi bongisa yaya. Kishasa mokuna kishasa za potote mais ki ba fille bene na kishasa kuna notana na kombote ba sa propre kutu. Na kishasa kuna pe ndenge moko. Tiri kuna pe soki tiki pe Grèce soki binonka ndenge moko. Non bien. Yo zaka ndeko ba Naomi Campbell. Po Naomi Campbell pe yaye banda na katikati awa. Mais asali saka ataka ba lâche frontal. Na yebite soko zaka ndeko ba Naomi Campbell, soko zaka ndeko ba nani. Po ya Naomi Campbell pe yaye banda awa. Mais osomona ye aza bien. Osomona. Klora moi si faut comme ça là. Osomona. Po osa déjà mon public. Gloria, o quoi tirer mon bali na propriété na yo. Moi si o quoi tirer mon bali na salité à nous autres ti. Gloria lani osa elongi mabete. Po obota osa daze mon balo sali ke mon bali mtala la yo. Osa pa mbalo ba ninga yo. Ba oba boya yo ba sali. Ngapi ba so ba ninganga na sa ba ba boya nga ba sali. Osomona. Les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Mais moi, je vais te la propriété à nous autres, gloire de langue. Mi bongi sa maman. Qui chasse à mon coup n'a pas un dengue moko. Tirkia n'a pas un dengue moko. Si on regarde au bongi na poto. Pour t'équiper sa poto. Kuna kutu bamboko notamment au bongité. Gloria, les cambo ya propriété vraiment ya yaso aux gens a besoin de ramaber. Mais ngai pesa on a lobika de bosembo. Gloria boyete maman. Boyete. Bakolo bani que bakanga quelque part nana mo mutakanga yo azate eloko mo yuta wapi eloko mo oyo tutambula wana euta wapi eloko tutambula wana izate na pameli eloko wana oyo eloko yo tutambula wana na pameli yango osomona glo langi boyete mama boyete bana mona te ko limbisa nga boko mona ka ikono na so ba mabeta so ba vitala o moni propriété pour nous soin to wana kimia pour propriété na moi si eza important moi si faut que ça la propre Gloria pour ya yo wana nga na yebite ya yo penza nga na yebite soki eza ekitanie eza pe kitanie pété pour eza normalité osomona cantine bata aussi moi cantine aussi moi germol au thé aussi moi tata citron au thé aussi moi, mais n'a évité. N'a pas comprendre yoté. Yo que nous sommes aux alliés pénal mathématiques, mais aux alliés osa multiplication que tout mais osa x x wana veut dire faut zaka mutamanye les po au résoudre l'oko wana. Bana monde entier. Dans ce moment bété dans ce film avec Roland té pour une occasion pour la igor té et sa vérité moi c'est faut comme bon Roland au sa propre té ya mi bongi ça et mais mi bongi ça yo mais mi bongi ça ça malamu et ça normal mi bongi ça aussi pena tina lo fali pena aussi pena au luki poudre ya elongi na yo au luki rouge à lèvres ya elongi na yo au luki mafuta na yo ya bien. Parce que la kitoko ezaka okomaka pembete. Ya bata mwindu kitoko bazali. Ba fi ya buwana ya kitoko makasi kwa bazali. Ba malika baza, ba malika mania baza. Ba fi ya kitoko ba Carmel Odia. La fille à papa papouche héritier watanga babi Carmel Odia. Ma copine nga kati Carmel Odia. Bazali. Vous comprenez?
Parce que on peut mettre. Mais moi, on a déjà monté, on a déjà star. Gloire on a déjà monté, moi, il y a public. Alors, il faut qu'on me dise, ça va, mon appel qui moi, talent, moi, il y a bien. Dans ben, quand la propre Zaka, on a ta marketing. Quand la soin, et Zaka, il faut l'attaquer, donc, comme pour ma propreté. À ta primaire, ta pamba, oyo. À ta loka moins cher, oyo. Il y a pas qu'à classer dans la misoto. Moi, la moi, si à âge, na yo, à la trabongoti. À ta puis, on a ta sexy en gloria. Moi, coupé, on a yaya, dans 15 ans. Hein? Moi, et l'eau qu'on a, quand les boumounions sur les bandes de gloria, il y a vraiment boété. Tu boété, moi, les boumounions, mais il y a boété. Hein? C'est comme mis sur la yébité. Et ça, la lantine, na kati. Tu peux ça, on a mis sur la bongo, tu peux ça, la goutte de blé. Nzambe, pardon, hein? Nzambe, pardon, frère, nabi, nanyo, ah, mawa. Gloria, boété, yaya. Moi, moi, il faut qu'on me bongi ça. Vous savez, yo, on va à poubelle, qui va pas ramener sur la carte. Tiens, mais bongi ça. Mais bali mususu ba olinga yo kaka posa propre. Yo kaza ta mari, attention na mboko ni na ngoko na sala mibali nyoso ba osaka po yo nabite, no osa déjà nabi na so bandela osa moto a public Gloria. Hein, olangi vraiment ndeko na nga mwasi. Ngana nazala bandeko basala ba mboka kuna bachumbaki tuti. Bachumbaki tuti kuna bambata mbengi ba mwanda ba vata mama vata na baki tutu kuna na ba papu kuna osomona azane na mboka bidi villageoise pena ya Kombo kaka mais so moni aka noir bien moi talon na ya bien ba fede moi talon na ya bien ba tombola moi jipe ya toko moi robe moi toko osomona azane na mboka mais akani photo vidi photo ici moni moi yaya Gloria boni boye qui chasse kuna obongite tiki poso bongate pour oya bongela na poto awa on a ko bongisa yo bon souvent ya Paris hein souvent ya Paris mutuka kande ko sa do olangi boete ngana te non c'est vite so ko so kama nanko c'est boete ngape na nzamba limbisa ngai kutu te mais et ça vérité la vérité blesse mais il faut la vérité poso en nzela osokola ba maman batekala ba makala ba mabanda koteka maka apakola kana mafuta te mais akoma na yeka ka mwindu likola poussera makala luka ba maman batekala mafuta lokola ba maman o babando lambela ba mindele oyo bazaki na seka ba kanza wana ba o saka lokola donc on est dans ce film quand on est passé. Donc nous sommes dans l'Ancien Testament. Donc on a dansé sur la stoukas. On attend là, kita, mata. Allez kita, mata. Attends, non. Bah danser sur la stoukas pour tout le monde naïe. Moi boubou naïe, moi moi mamou naïe, moi ça va. Maman oh, yele oh, maman oh. Moi c'est moi bonzenga moi mais yonga na yebiti bakabila ko kabela to mutu moko asimbisa yo mabe na ye mama kitisa yango ye nana ngo asimbisa ye loko wana oyo memaka po wana eza loko eza masque po moni wana peza so ko kote na apocalypse eza biloko ya suka ndezo salama na Biblia babiloka ba marinda ba moto ezopela bandako ezotumbama bato bazokweya bandako ezokweya eza apocalypse maintenant yo sikoyo donc eza lokola chier l'apocalypse na apocalypse yo kama malamu eza kuna te bima na kotala zonga na Jean longa na apocalypse yaka na Jean yaka na ba Matthieu yaka so longa na apocalypse kuna po apocalypse elobaka ya mabe oyo kosalama ma onigosa nina ngoyo onigosa mokili oyo olingi bandako ekoya nina ngoyo olingi ekoya na Turquie kuna soki pe na Grèce soki Gloria boete mama mi bongisa
nga nazala bandeko na mboka mais soko moni ya moi ça zai na mboka omoni zai na mboka mais moi ya moi ça va o tie rouge à lèvres oye kokokana na posu na ezute na yo ba bijou na ngana yebite ba bijou wana ngana yebite ba soki pe za ba or soki pe na yebite ba bijou ngo pe ngana yebite ba kolata pe bijou eza mabete kolata pe bijou eza mabete mais bijou soki leki mingi na nzoto e bima lokola madiaba oko bima lokola donc eza do oso bima lokola madiaba donc au moins eloko soki leki belé na nzoto madiaba donc batoki donc oso mona lokola neti liboma moko boye balobeli yo viko sali boye okomemaka kaka biloko wana na nzoto mais non koyebisanga te ke yo oza liboma mpo na ondima ote gloria koloba nanga te ke yo oza liboma mpo soki olobi koza liboma nga na oboya eloko wana makasi mpo deja na consultaki tala omoni na oloba boyeko eza bomonaka nga na oloba mais eza na molimo moko ezoloba donc c'est l'esprit esprit moko boye esprit l'esprit un bon esprit bosomona gloria boye te ntango oyebi ke yo oza mwana mwasi oza fille nazongisa sengle oza mwana mwasi fo komibongisa en plus mwana mwasi ongo oza ya internet bopartage kopesanga kanda te eza mateya soka saka pena mwasi ya mayele mbela afandi penza azoyoka mais akofandela wapi akoboya aolinga kofandela te toboyi te yaya kozala babiju eza malamu kozala babiju boye eza nango mabe te mais babiju yango mpe te sujet nga na yeli Carmen Odia non balavi la fille ya papa veli la fille ya papouche babi Carmen Odia babi masa nanga Greg na kati ya Suisse na kati ya Suède masa nanga Greg babi masa nanga Kevin balobi Moïse na kati ya Paris wana do tozoya déjà wana na Greg da toya ozomona mama mibongisa luka mafuta ya te na yo luka poudre oye babi poudre mundele asali poudre mais asali mutu na mutu na ya lolenge na ye kotia kaka eloko oyo teke otie kaka mpo bato bamonake otie kaka eloko oyo otie wana tia oyo ekobongisa yo mama biloko olagi mwasi déjà il faut yeba eloko moko mwasi ya mabe na mokili azalaka te baoyo bakomona mabe mibali mpe basala bakomona kitoko basala eza lolenge moko na biso mibali basi oyo bakomona nga mabe basi bakomona nga kitoko basali ozo comprendre donc mwasi il faut omibongisa kosenya kokutuka bongo te ofandi lopele okutuki na yo donc obeteli donc on dirait mutu moko donc alingi ase suicider donc on dirait okendaki voyage okenda mboka moko boyesko ozongi mais kote okendaki makambo esimbaki te mais ozongi donc oyeli biso na déception